Mokolo molamu na bino banso bozuli bakuli nzenga ya kolanda sango lokota lingala au tofungoli yango na kopisa note tata mokonzi kolo Felix Tshisekedi Tshilombo ayeba kibongo na koyambana sika ya mosala mokambi ya Assemblée Nationale Vital Kamerhe elongo na mokambi ya bureau provisoire ya Sénat mwana mboka Pascal Kindwelo kasipona koyeba ninye lobamaki obokuta ni bwabango toka lokole na Flori Mbenga. Ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bango banani mokambi wa Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe elongo na mokambi wa bureau d'âge ya chambre haute ya parlement mwana mboka Pascal Kindwelo olibakume Vital Kamerhe oyambema kimoto wa yambo ateriseki na tata mokonzi wa ekolo makanisi mai azali na yango mpo ya bakere mibeko tope ba député nationaux na ntina ya likambo etali lokumu loye lobongi na bango onte ya masolo mabango balobelaki ntango molai mpenza likambo etali investiture ya gouvernement liboso ya bapanzi sango mokambi ya bureau définitif ya Assemblée Nationale Vital Kamerhe atalisaki te investiture ya gouvernement soumis na Judith ekosale mayambo te tokoma mokolo mwa 12 sanza ya motoba na boye bakobanda nene koyamba ye moko premier ministre mpo na koyoka makanisi mai azali na yango na nsima bakokabola yango na bakeli mibeko banso na ntina te bayekola yango nsima ya mikolo mibale na bozindo bonso nzoka nde mpo ya likambo etali bana mboka bayeba sepeli te na ndenge bazwami na kati ya gouvernement Vital Kamerhe asengaki na bango te bakitisa mitema pe batombola intérêt général esengeli na biso kobongisa makambo malamu mpe kolakisa na bana mboka tete tozali wana mpo na kokabola gato nsima ya masolo mabango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki mwana mboka Pascal Kindwelo président ya bureau d'âge ya Sénat oyo ayaki kotalisa na tata mokonzi wa ekolo lolenge makambo mazali kosalema mpo na kolengela maponami ya kofandisa bureau définitif ya Sénat na boye Pascal Kindwelo atalisaki te nsima ya mikolo 15 bureau eye azali kokamba ekoyeba na kosilisa mosala moye bapesa bango kolandisama na mobekoli konzima ekolo to pe constitution. Nasa mosusu bandeko banabe bate bandeko baye bazali na bileme tope personne vivant avec handicap bakendeki bongo na ngambo ya palais du peuple pona kotalisa bosenga bwa bango epai ya mokambi ya Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe Flori Mbenga akobilisusu na kopesa na biso bolai bwa sango toka lokole sima ya botamboli boye bazalaki na yango poseleki mokolo malubi moleki bandeko baye bazali na bileme tope personne vivant avec handicap bakomaki au palais du peuple mpo ya kokomisa bosenga ba bango epai ya mokambi wa Assemblée Nationale mwana mboka Vital Kamerhe ntango ayokaki te bandeko bango bazalaki libanda Vital Kamerhe abimaki longo na bandeko banso baye bakosalaka na ye okati ya bureau olibakumei Vital Kamerhe abetaki lokole na lolenge loye Mbote, la gansi mwoya ki awa, mwona yo kabino, mwona yo kabino, mwona yo kabino, gane si na yo kabino, me delegasyon nabino, eza na kati mwete, elogo na oroba nabino kaka eza bwe, mwoka nabiso, eza na makambo ebele ya kore zute mwete, na koza mukanda nabino, na kore la nabino, mwosa la nga konfians na komisa mwepa ya mwoza mwoka mwete, na gansi mwoya ki comme on a gagné, vous avez la confiance dans gagné, qui n'a aucun mis à côté. Yami balenga au bakisabwe mboka eza na mobulu mingi okeba bayako kosela biso makambo te ke biso bahandikape te tolobi makambo na mboka mwete eza na bitumba bino yanganyi komona mpasi mwete bino na biso biro ya Assemblée Nationale tokosala mariage baproblème na bino so bozopose yango tokanda kotala moko moko ndenge ya koresoula yango mwete ozala ministre ezali malamu eske bino nyonso bokokoma misi bino nyonso lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana
Nasango bonsusu bandeko banani boyebate mokambi ya mbula matari mwana mboka Judith Sumimwa asangisaki ba ministre baye po ya likita ya mbala ya mbo mokoro mwalelo na ngambo ya hotel du gouvernement na ngambo boyebate likambo seli yako lilobama kia bokutani bwango likambo tali mabongisi ya mbula matari yekolo toyo kalokole na bilili biye. Likita ya bokuta ni po ya mbala ya yambo tope première réunion ya prise de contact ya mbula matari yekolo Congo démocratique et salemi mokolo mwalelo mwa mardi 4 juin 2024. Ba ministre ba eba pona maki, pona kosale elongo na mwana mboka asumi mwa ituluka, ba eba ki na kokuta na bango banso mokolo mwalelo. Bokuta ni bwango, bozale ki penza ya tango mokuse penza. Na boye mwana mboka Judith asumi mwa akenda ki na likambo ya motu ya penza, oyo etali bongo mabongisi tope programme na ye, oyo asengeli komema yango liboso ya bakeli mibeko. Natina te, beba bongo na konzima yango. Tika to ebisa na bino te, mobeko li konzima ekolo tope constitution e bongisa te, yambo te mokambi ambula matari ayeba na kobanda mosala, esengeli na ye na ino kokende liboso ya bantoma ya bana mboka, pona koyebisa mabongisi maye azali na yango. Naboye soki bantoma bandimi yangonde bakoleka na investiture ya gouvernement. Mwasi wa yambo oya fandi nebonga ko kambambula matari ekolo Congo démocratique Judith Sumimwa azali na mokumba ya koyanola na bosenga ya bana mboka. Talatina aponi ko sala elongo na bato baye bazali na ntoki na mosala. Tikato kundela na binote eleko tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo ayambaki mokambi ya Assemblée nationale Vital Kamerhe ye ayebisaki te investiture ya gouvernement ekoki kosalema ya mbote tokoma mokolo mwa 12 ya sanza eye tope le 12 juin 2024 lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totikala na sangwetali likindo ya mokambi ya mbula matari elongo na ba ministre ya ye pona kotalisa na bino lolenge molobeli ya mbula matari Patrick Muyaye asile kibongo na kolimbola makambo maye maloba maki o likindo liango toyo kaye na bilili biye tani aleleuse aki ali boso depuis premier ministre chef du gouvernement mama Judith Suminwa abimisaki gouvernement ya ye na réunion lelo ba ministre réunion so bakutanaki pona koyoka oyo premier ministre Azaki Nango neti kopé sabiso ba étape oyo e photo landa tito koma na moment ya investiture ya gouvernement yo sala mana parlement ayebisaki biso ka kutanaki na molobeli ya parlement topé président assemblée nationale honorable Vital Kamerhe vendredi eleki pona roebisaye ka kikozala après lundi to mardi na copie oyo ya programme a expliqué ki biso pe programme wana en synthèse autos tour le banalo poto ba principe directeur topé résumé il y a programme du gouvernement au boebi qui est président de la République à Salaki pendant la campagne 6 engagements à pesibiso moi ba détail wana pe biso ba ministre ba ropé sabiso ba copie ya projet et salamaki na ba équipe nae poto pe sa ba élément d'enrichissement to ba kiso ya biso de sorte que leur tokené na parlement tokené na copie oyo ba député ba rozala en mesure ya ro discuter na biso. Sur Basile ici discussion, Mbappé Sabiso approbation na bango topé investiture. Na sima investiture, on est trop ça la remise et repris, Petro Banda, ba étape ba congolais bazos et la Moussa le Banda. Kasi première ministre Alinga qui peut coinsister na nécessité pour na biso ba oyo toza na gouvernement nae. D'abord ya ko sala na bomoko. Bomoko ya ngonde ko sala keto constituer équipe oyo. Et aux allers vraiment à l'œuvre pour na répondre à nos problèmes à bas congolais, Yami Balé a insisté na bas valeurs où il faut caractériser biso bas valeurs net efficacité, bas valeurs net discipline, topé bas respect en gonga. Pour biso nous surtout s'assurer que makambo est tellement mingi que tous au baby satan a bisoté. En tout cas bah tosi lisa kipe tokangi moi photo de famille n'engeza la car et pesa kibiso pe moi tant ya koye bana na bas ministre au baye sika voilà en. Nasango mosusu mandeko balani boyebate wenze ya Matadi Kibala na commune ya Mongafula eye bakambi ba ekolo bazwaka mokano ya kopekisa na bana mboka koteka esika ena sima likama liwa sima ya likama ya liwa liye likomelaka bana mboka mokolo ya le 2 février 2021 na nzela ya kable ya courant électrique boyebate bana mboka basusu basili kozwengela mimbongo ya bango o esika ena toka lokole na bilili bie. Wenze
ya matadi kibala ezo mina commune ya Mongafula ekutana na makama ndenge na ndenge pona kotalisa te mibumi sato mileki bato baike bakutana ki na likama ya liwa na nzela ya courant électrique e salakate bana mboka baike babungisa bomoi bwa bango kasi likambo ako kamo ezali lisusu te bana mboka bazongeli lisusu koteka biloko ata ndenge bakambi ba ekolo bazoki mokano ya kopekisa bango koteka na wenza eye nde salaki te liboso ya bapandi sango boko bateki batalisa litomba ya bozongi bwa bango esika ena yoka lokole toteka te koteka pasi okosomba biloko boye bakiliya bazokota te ntango tokobima boye toza pe na prince ya makasi te toza pembeni ya prince ba na sima terrasse mon bilo toteko esenga tuza kota wenza po bilo esenga tuza pembeni ya balabala po un musulman takoya zole kana Ezande buso mokonde tozozonga poso ito koti na kati bakuya bazokota te Nzoka nde bana mboka basusu bakobaki na kotalisa motungisi eye bakutana kana yango epai ya bapulusu na tango bazali koteka na kati ya wenzi ya matadi kibala yoka ndenge babakisaki La police ava eya bayaka bango moko te Ezana autorité moko supreme ele ki la police neti na bango bako sala biso takaseri takaseri uta nini Uta na bakonja likolo bango nde babebe bisa bakonja likolo avo bati na la police bango fo baya bayo kana biso to sala consultation biso na bango ndenge baya kana tango election pona tango election bango batika ba bureau na bango bakanyi bandango na bango bazako luka biso population to so na bango le ba so pouvoir ba fande pa na bango ba jue koki mena tango ba koki basa mosala ole bango baya biso bango to sala negotiation batindi la police liboso ako bengana biso Tandis que Bango, Bastana no machete oko sensibiliser tous les populations matadibala, bakota na kati bateka. Donc l'état yemoko moto ali boso, moto azo automatiquer azo bebi sa population, azo nyoko population na ye. Eko zala malamu mingi soki mbula materie ekolo, ekoluka esika ya malamu pona kotongela bafandi ya Mongafula wenze, pona kokebisa bango na makama ndenge na ndenge. Atongela biso wenza zongisa wenze. Bana wenze ezika gouvernement azo lobelo kote. Suko azo tonga te. Suko biso to kokene wapi. Matadi bale koma kaka to koma kotika ka boye. Wenze kuna epanzana ezika kina moto. Ti lelo batongi te to kokene wapi. Lokole ya Congo ndakisa ya Mbongwana. Nasa mwetali bituka bisusu na kati ekolo Kongo Demokratike bandi kubana ndwe bate likolo ya kozanga bagbato pe pon ya malonga nde esalaki te mama moko akweya na mai pe biloko biso azalaki komema misilaki bongo kotiola na mai toka lokole na Florin Benga na ntango tozali kosala maseki ne ngumba mokonzi Kinshasa na nzela ya koyiba mpe kopunza mosolo nyonso na libenga ya leta toyeba te na kati ekolo Kongo Demokratike bisika mosusu bana mboka bazali komona mpasi mpe kozanga makambo ya mike oyo ezali kosunga bango na nzela ya bilili oyo bozali komona mama oyo na mikumba likolo ya moto na ye azali kokatisa na gbagba kasi gbagba yango esalema na ndenge nini nzete mibale batandi na se singa moko na likolo mama na mikumba likolo ya moto azali koleka na kati ya gbagba oyo botala bino moko ndenge nzela ezali akomaki mosika te mama ye wana aselumuki abambani na se biloko nyonso azalaki na yango koi na mai etioli ekei mpasi pe mawa mosala ya punda oyo azalaki mokolo mobimba tala tango bozali koyiba mosolo ya leta tango bozali kobuka libenga ya leta bandeko mosusu kati na mboka bazangi gbagba to pe pon ya malonga oyo koki kopesa bango makoki ya kobimisa biloko po esunga bato tokanisi te République Démocratique du Congo na mbala eye na mbula materi ya mama Judith Suminwa bato banso baba kotanga malokola miyibi to pe bangbalima na kati ya mbula materi ekolo basengeli kokangama kozwa bitumbu ya malonga mpenza mpote na Congo Démocratique moto na moto aleka kosepela na bomengo mpe nkita ya ekolo oyo abotama kati na yango bilili ya mama oyo ete ya bino lokole ya Kongo ndakisa ya Mbongwana
Toko bana sang mokolo mwalelo na kobisi na minote mwana mboka Karine Ngoy Musulepi azalaki bongo na molulu ya botiki mbeto pe fololo na malita ya nkondo lugi kizenga na ngobwe bate molulu mwango mosele maki na malita ya necropole an uta komune yonsele. Toyo kalukole. Na boka mbemi ya mwana mboka Didier Mazenga, secrétaire général chef du parti, Nde bandeko ya palu ba kendaki na cimetière ya necropole 1 oyezami na commune yansele po na koti ya mbeto fololo likolo ya lilita ya feu camarade martyr B17 Lugi Gizenga oyatikaki seye omokolo mwa yambo sanze ya motoba mobu mwa nkoto mibale na tuku mibale tope le 1er juin 2020. Veuve Gizenga azalaki na esika yango tomonaki pe ba cadre ya palu elongo na ba militant ya palu ndenge bazalaki nesika yango kati na ba cadre ya parti mama Karine Ngoy Musulepi secrétaire provincial ya palu na commune ya Gombe oya bimaki sima ya redynamisation ya parti oye salemaki sima ya congrès ya cohésion pe ya unité ya parti congrès oye salemaki le 31 mars ya mobu oyo tozali na yango nyonso lekaki na ndenge ya malamu pe na kimia. Bandeko ya palu longo na secrétaire général chef ya parti maître Didier Mazenga bakitisa ki fololo na boboto nyonso longo na mulongani Antoine Gizenga Funji bosimba yeti mama Karine Ngoy Musulepi secrétaire provincial ya palu na commune ya Gombe azali lombe mwasi oyo azali kobunda makasi pona kotombola parti na ye oyo alingaka mingi palu Talati na Karine Ngoy Musulepi akokaki kozanga te po fe kamarade Lugi Gizenga azalaki père idéologique na ye. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tosukisa sanga mokolo mwalelo na ngambo ya masano pona kobisa note tirage au sort ya masano ya quart de finale ya 58e édition ya Coupe du Congo et Selma Kibongo mokolo mwalobi moleki ya lundi 3 juin 2024 na salle ya conférence ya Fédération Congolaise ya Football Association toka lokole na bilibili. Masanga maye makoyano la na lisano ya Coupe du Congo masili koyebana pona kotalisa te Ezali mokolo moye ya lundi 3 juin 2024 nde bakambi ya Fédération Congolaise ya Football Association bakobaki na kosalisa tirage au sort pona koyeba lolenge nini lisano ya quart de finale ya 58e édition ya Coupe du Congo ekokoba na kobeta ma. Kolansa ma tirage au sort e salemaki liboso ya bakambi ya masanga tope ba représentant ba club e ezali qualifié boye bate. Darin Club Virunga ya Goma ekokuta na Football Club Chikas ya Mbujimayi. Olympique Club Renaissance du Congo ya Kinshasa et Kondongbana Football Club ya Tanganyika ya Kalemi. Nangambo mosusu boye bate, Lisanga Vita Club ya Nguma Mokondi Kinshasa et kokutana na Lisanga ya Nouvelle Vie Bomoko. Nangambo mosusu boye bate, Lisanga Vita Club ya Kinshasa et kokutana Lisanga ya Nouvelle Vie Bomoko pe ose Bukavu Dawa et kokoba na Kondongbana na Lisanga ya Celeste FC ya Mbandaka. Tobandi te lisano liye likobeta manandenge ya malamu, pona kobimisa tope koyeba lisangani ni ekokoba na kozwankeni ena ya 58e edition ya Coupe du Congo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Ya solomandi kubanandi na sango e ya masano ndeto sukisi maito lengleki po ebnu mokono mwalelo boto ndi mno banso bolanda ki sango e ye boto ndi na Claude Lola Kinyamba wa sunki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya reje final to sunga maki na mwana mboka Fiston Atunga pe sango mokono mwalelo e kambe maki na mwana mboka Florin Benga na montage ya Fabrice Ngudi na kombo ya bango banso ndeto tombeli na bino litali lilamu ya manaka ya Canal Congo Television.